Salve!
Alléluia. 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 C'est tout rebeta sous mololo pour ma boque pour le coup de Yesu. L'autre est retard, ma casse, je ne sais pas pourquoi. On avait expliqué avant tout son lobby, circonstance à lobby. Vous savez, évangéliste Mike Flore qui est en retard. Et puis, à ça, les sacrifices que l'on a le bombachiti à quitter l'aéroport, par rapport à la fatigue. Beaucoup ont invité moto, a eu invitation, mais urgence, moi, que c'est présenté. Biso to invité to comprendre zo kina bosenga na ye mais là comme retard ko tala ba effort et puis preuve to zala kina ba interprète awa to kina bana na ye awa ba te belé awa bazala ki awa ko bazako sera ye et puis ba se déployer awa na biso ensemble to sangani to pesi bango ba disposition ba kine ko zoye na aéroport kaka po ba cascade ba moto na pembeni ba netia. On ne pouvait pas compter le sacrifice wana ayeka bo pesi biso mbota kei non toi ko tika yepe tango aloba quand même liloba na lolenge ya malamu pona ko sala mosala bien yango sala ki raison te ke oya retard preuve ayako kuta na osirisi kote ya na sali ofrande na komi na suka to komo loba suka poto kende ye akoti et puis bon monaki mosala sala ki lobeza ki capital n'est-ce pas. Les acquis prévus à la mosala. Ce qui monte à vendre les mosala. Dans le lobby, on peut dire que les acquis raison que le tout est arrêté. Nous sommes venus vraiment arrêter. Le lobby, tout s'est corrigé, vous allez bien. Tout ça, on a dérapage à bon côté, sauf imprévu. Le banzam va décider autrement. Donc, il y a bongo et vous allez sous-souter. Batonyo surtout, bazoya côté abisu, baza basali na Nzambe, baza na ba église de mango bakambaka. Baza na misala kuna, bako huta bakozonga misala kuna. Mosala Nzambe, atato tie ba logique. Biso lokola ba administration ba nini meza mosala Nzambe papa utolo ba biso lo ba moko kuna na kati ya lobi mosala Nzambe komate lokolo comme bureau ba ministre ya ba cabinet ya ba nini tout ça donc ce sont des conseils to tikala mosala Nzambe tikala mosala ya Nzambe ezala bien to yoka makelele te to éviter esprit nyonso église bâtiment église mouvement église embouteillage c'est un conseil qui me va droit au cœur. Ça m'a pas embolé bisou. Le lot tout ça na pasteur Patrice Ngoye Mosoko, c'est un père pour nous. Nous on l'a connu comme ta musique. Nous on était au village. L'ingé musique on a mboka Kinshasa ezate. To yekutu te na mboka. Na sola plusieurs fois ceux qui na tie musique na bakata ngona radio. Radio za moko pe ya moke na somi cassette na ngana congé na Kinshasa na zoni na mboka yango kana telaka. So quand on se suit na tomboki. Dieu a fait grâce à tika na bomoi. Po na kalapes to zala ki tuzo ka na radio, le to Kinshasa to komo na kana TV, mais le loto mona yepepene. Alléluia. C'est que je le trouve en lui. Benemi basali ensemble basali. Ngobi ça va pas Clément. Tu as qui na la police pour na ko signer ma mikanda ya campagne ya samedi dimanche. Si tu as noté de vie directeur à cabinet, il y a gouverneur ya bibi société ici, tozo ya dit Clément, to semble l'embouteillage zaraté parce que ce que embouteillage to ko réussi to ya okuta pasteur Patrice Azana hote. Zaboy ngamu na fandi ici.
azaka yaki kala tovandi presque 1 heure du temps, presque 1 heure na chambre haute kuna tovandi kuna tozosolola tozoconcentré puis dans l'adoration. Ce que j'ai trouvé en lui, et sa publicité, c'est l'humilité. C'est-à-dire aza oya lobaka, aza oya lobaka. Je me suis allé dans le bureau Mwambala Kolandana, j'étais bien reçu. Et puis, azo yambanga mais na culte, il faut que nous côté na culte mais oyamba. Talita na vanda binof na yambana, matili corona bureau ayambinga iti esili. Et pasteur bien qui est trop chargé, parce que vous voyez les lots. Et puis vous allez samedi à Oyemba. C'est une bénédiction. Ali pamboli pona biso na kasaka ngo beta mololo nga zo mabongo. Bisika na biso, nous avons trouvé grâce à remplacer Angona Batomosos. Azo banga même calendrier, les bazo mis agenda ça plein. Mais la humilité peut tout ça nango il préfère. Le kola zalaki déjà. Ngana ebise na bi agenda est plein, mais yo lo baki na bis, lo baki nanga. Qui a bloqué ma vie, ce qui n'a zangi le balance en voyage. Ce qui n'a zawa il faut nazala. C'est que bien agenda nous a plein. Yo mutu la gango bi qui a bloqué ma vie au kola te ngo soute. Alléluia. Yo bongi saka agenda. So ko senga bato musu pardon. C'est ngana tosika o yo lo baki. Kena ko sala na ko e na luzi pa na yo na pesi ata mutu te programme na classé ba te nyonso mena tiki place na vide. Yo soko poni après ngana komi ko classer bato mususu. La salle quand même effort, il y a qu'on laka bato mususu, il y a qu'on s'excuser pour ça là. Pour la bonne volonté wana, nous pouvons l'encourager quand même. Et ça moté ma bolingo. Merci. Tango ke imingi tokotika yesi ka sala mosala. Est-ce que vous en êtes ko yamba e? Est-ce que vous en êtes wana? Vous allez édition ami balé azoya na ki a bloqué ma vie. Alléluia. Est-ce que batalibana baza hotelema bino habité batalibana ndio to sala kana bino to ndio ba déficit la kabiso bino ba déficit bino te patete pour vous aller vendre kaka toza musela ça vous avez des télé dehors là-bas ba télé zali toza ensemble na bino ben manifester quand même attitude na biso na kati non gentil soana tango toza ma pasteur Patrice Ngoyemo soko na yo ka mololo akitona Jésus. Merci. Tu fais une communion sur Christ. Jésus. Ok. Merci. Jésus. Allô. N'appelle si nous sommes en communion sur Christ. Merci. Ntomana Nzambe. Nazane sengo mingi ya kozonga su katikati na église na biso. Micro s'il vous plaît. Allô. Jésus. Kuna libanda alléluia. Kalate na zoya kuna. Loleza mukolo moko munene. Merci beaucoup pasteur. Et merci Nobayembi. Zama bakisala bino mafuta. C'est tout pour la obéissance et fidélité nabino pene ya musali na Nzambe. Adresse ya bien ya kopambula na église na makamu na Nzambe za kozala pene ya Nzambe. Siko Nzambe wana eza na nzela ya mutu moko. Oyo nde biso esengeli topambulama. Eza na nzela na mutu oyo acheli boso na biso. Mobateli onzamba acheli boso na bino. Natango bozali fidèle epai na ye. Boza kolanda maloba oyo azoloba. Nzambo wake na kokundola bénédiction ataba ni ataki yango wapi bafinaki wapi.
nzambe wana akokundola ba bénédiction o etali yo pe akopesa yo na nzela mosaleli na ye. Tango wana tika ete nyonso nzamba kanaki mpona yo na séminaire oyo epesa melo na kombo na Yesu Kristo. Pasteur auti koloba wa bien. Ngai za na façon da yebelaka nzambe. Mbala mosusu yebi ye te yango na bénédiction ezowumela. Mais soko yebi ye kopambula na yo kozwa une semaine te. Même ata 2 jours te. Kopambula makambala moko. Ya wana ndimi kelelo yozo pambula ma place yo zana comme eskusi. Sifu Bwana, haleluya. Sifu Bwana, amen. Sifu Bwana, haleluya. Sifu Bwana, yembela, haleluya. Yembela, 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 sanjola, sanjole, sanjola, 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 sanjole, oh, oh, kumisa, kumisa, kumisa. Oh, kumisa, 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 oh Jésus. Netola, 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 tikana netola Yesu, netola, omisa, kangamisa sikozali. Nalingo loba iloko moko epai na nzambe sikozali ona kozalisama na yo na poko ya lelo. Nalingo yebisa nzambe ke nkolo nalingi na sentir ke bato nyonso batondi awa na kati ti libanda baye kotika nga po ete vi na ngai ebonga lelo. Nalingo yebisa lisusu nzambe ntango ozosambela ke nkolo nalingi namiyoka probleme ya vi na ngai elobama na monoko ya mosaleli na yo na pokwa lelo mpo nandimake atako toza ebele ngai pesi omoni nga nazali awa. Tobondeli au nom de Jésus, alléluia. Metikele maboko na nzambe. Yes. Jésus. Oh, alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Oh Jésus.
zala kimia na bondela. Nzambe munene. Munene na yo eleki ba problème na biso. Nzambe na nguya. Nguya na yo eleki misala nyonso ya mabe o satana che na banzoto ya batu. Nzambe na kokamwa oyo salaka ekamwisaka batu koleka oyo satana abebisaka na vi ya batu pe ekamwisaka. Lakisa munene no na pokwa lelo. Lakisa bikamwa no na pokwa lelo Yesu Kristo. Yo oyo tambulaka na musaleli na yo nza. Talisake na yenga imokote na yende na yo. Libota munene oyo etondi awa. Bayepo na ngaite bayende po na yo Yesu Kristo. Moko na moko amiyoka. Ke nazaki na ndaku ya tata na ngai. Oya yeko tika mutu nisiko nzambe ya kuzalate. Pe azate le roi de roi le tout-puissant. Ndoto ya moko na moko nza. Eluba. Makanisi ya moko na moko nza. Eluba. Ke mokolo lelo. Ezate ke po ba invita ki ngai. Me mokolo lelo. Eza mokolo nzamba bongisa ki po na ngai. Merci pour la nyonso. Na kombo na moko Jesus Christo na bondeli. Telobi amen. Tobeteli moko nzambe sama boko makasi. Merci. Isusu merci et pana ntoma na nzambe. Tama pambulo mingi papa. Nebike chaque fois on atala kayokaka avant même toloba. Na yoka esengo puna nini po. Motema no etalisa makake ozaka na posa makambo ya minene ya nzambe salema. Certainement ekokokisama. Lokolo zolinga makambo ya nzambe ya minene salema, nzambe pe abalo tombula yo poete makambo ngo ya minene yo ndo dirige yango. Ekozala bongo. Bozana mobateli moko oh vraiment tata poneli bino. Lelo la pasteur ya malamu baza soso ebelete. Baza soso ebelete. Yango wana soki nzamba pesi bino mobateli waza ya malamu bobatela ye pe bien. Bobatela ye bien. Bobatela pe tata o. Bobatela ye. Na pesi pe merci na ba collaborateur. Parce que musala otozo sala oko sala yo mokote. Il faut zala na équipe onzamba pesi yo. Nzamba pambula basali nyonso o baza fidèle pene ya muumbu na nzambe. Nzambe oyo azosalela azala pe nzambe na bino. Nzambe na bino. Merci pe na mama nzamba pambula ye mingi. Bon, batosu bamonaka ke ezali facile kozala mwasi ya mosaleli ya nzambe. Mais eza facilité. Yango même ba mama toza na kati église faut kobondela ka mingi pona mwasi ya mosaleli na nzambe. Aza obligé ata aza na bana na biologique mibale misato. Mais à un moment il faut atika makambo na bango pona kokipe makambo ya biso nyonso toza katikati nesika o. Eza facilité. Ngana mona pasteur azokende kobondela pona batu me na ndako atiki na mbongo pona kolia te. Bana na ye bazobenga na bango na classe. Bana na ye. Alors biso nyonso lokola bana tondimami ye pana mosaleli na nzambe il faut kobondela pona ndako na ye pona mwasi na ye pona bana na ye. Nzambe akobando kanisela biso pe ba otoza bana. Nzambe apambola bino nyonso église. Bona yebiki awa na mumbele awa na mumbele église ezakaka oyote église eza ebele babandi pe culte lokola bino awa mais soko kote ozomona jusque là ta 20 personnes bakokite
ti na ngongo pasteur azotala nateya baye bato batondi me bino mikolo nyonso na yaka bozaka kaka ya kotonda quelle fidélité zama pambola bino mingi mpona fidélité na bino. Yesu azalaki na badisiple ebele me likambo ya kokamwa eza na baoyo mosusu balobaki biso tokotikala kaka na yo. Yesu atuni bango bongo boke na bino te okende te moko alobi te okende lisusu wapi biso tokangami kaka na yo epa na yo nde tozozwa maloba na bomoi mpe na ndimi ke soki bokangami na papa oyo seke bozozwa maloba na bomoi chaque fois katikati na bino nzambe apambola bino mingi. Yango na nzembo moko nayemba koloba ngai nakende wapi ye Yesu nakende wapi nkolo nakende wapi ye na sina vota yo Yesu kotika ngai te na sina pona yo Yesu kobwaka ngai te simanga na loboko kotika ngai te kolo Yesu Bana tambula mokili mobimba nalemba nanga bisengo na bango Nzambe ya tango moke bakosepela lelo lobi bakomikolela bakosepela lelo lobi bakomikolela Aina kende wapi yo nakende wapi Yesu nakende wapi nkolo nakende wapi simanga na loboko kotika ngaiti kolo Yesu Yesu mokili na yo Nzambe ebebi na masumu zala bitumba bisika nyonso nakindi wapi zala bitumba bisika nyonso nasala nini bongo nanga nyonso napesa na yo na mikakatano na ngai nyonso elikya na nga seyo ngai nakende wapi nakende wapi Yesu nakende wapi nakende wapi na sina pona yo Yesu kobwaka ngai te na sina pona yo Yesu kotika ngai te simanga na loboko kotika ngai te kolo Yesu merci Kangwana nebisi mutu moko na poko lelo kendaku oyo koti ekeseni na ndako tata mwasi ekeseni na ndako noko ekeseni na bandako nyonso kotaka ndako koti awa soko koti kao okobima awa debu okoti awa na maladi okobima wa geri okoti awa na tristesse katikati na yo mawa etondi na mutema na yo okobima wa na joie tika ete sengo ya Nzambe kotela yo parce que oza na adresse moko ya bien koti na comme Christ. Yes, hallelujah, merci nasololaki na mosala Nzambe abisinga iteme ezali qui a bloqué
nayebi ke moto akokomi tuna boye qui a bloqué ma vie, c'est que mbala mosusu ozalaki distrait. Mais soki oyo komiyeba okoloba kaka ndenge boya kotya basinga boya kolongola ngo bino moko bien nazokata yango. Est-ce que zana moto moko aza prêt ya kokata basinga wana lelo azali awa? Yeah. Yes. Oyebi hein, yiba mbongo na poche ya moto soki ye moko azoyeba te kozoyiba. Mais soko a comprendre que yo ozoyiba ye yo na kotya loboko bakangi yo. Est-ce que zana moto moko andimi ke lelo azokanga bango baono so blokaki na ye? Yeah. Oui. Oui. Donc, d'être ça aux autres, qui a bloqué mes études, qui a bloqué mon mariage, qui a bloqué mon voyage, qui a bloqué mon intelligence, qui a bloqué. Qui Yo kana yebse loko moko fa tout temps versement. Oye bien, moto a yibi téléphone na yo. À moins ko yeba te. Mais soki yo moko lobi awa téléphone nanga. Nana yibi téléphone nanga. Na yebisi yo ke moto a yiba ki déjà banoloka nzela po ete akima. Bongo te. Ba on nyonso ba bloka ki vi na yo lelo déjà ba bando panza na place basali. Ba bando panza na déjà place basali. Yo so bima awa molongi lelo. Oh, on dirait que ça comprendre ngata le kamnaso. Mais si tu bandit déjà kalatena silisa, tu vas me gagner silisa. Fanda na yebse loko moko. C'est-à-dire na sentir que ozana ngai ozo comprendre kamwa na zoloba. Bon na kozala ka mukuse no zala mulaite. Mukuse kaka lelo. Pour déjà thème oyo tomboki singa banda na yuka ki anguna bi. Mais tata ou ba révélation on zamba pesa kayo ya ba sujet o kitoko boy moyete. Hein? Oyebi ata mulimu wango eza tata mwasi mutakota ki pour bloquer libala na yo, pour bloquer bana na yo, ozu bana no fandise bango esika mozo la ndenge ba bloquer. Siko komo tuna batu mais qui a bloqué mes enfants? Noko oya bloqué bango place azali. Mais yemoko déjà bando lenga soka kebika ko suba na bilamba place azali. Que le londe na sawa bazokanga ngai. Tikete mutu moko akanga déjà. Oyo asalaki mabe. Pona vina yo na komo na moko Jesus Christo. Hallelujah. Ah, na sepele na moni mwana na ngaza ko ya mo fils. Let's kiss for makasi merci. Yes, merci Marie. Merci, gloire à Dieu. Merci. Merci. Zama pambola yo merci beaucoup. C'est-à-dire mutu wana place azali, il faut bano lenga déjà. Yango nebisi yo moyeke ba o ba bloka soki nini soki bonne santé na yo. Déjà, dès que tout ça, on va déjà qu'on lenga place basana comme l'excuse. Ouais. Oui. Là, c'est pas là qui met un thème oyo. Qui a bloqué? Donc, ça dit, moutou déjà, tant qu'on yebi, que ça n'a défaut moko boye, erreur moko boye, zokota na vie nanga, ba o wana ba tindika ki, mais les mois na pouvez déranger yo. Place baza ba comme déjà mal à l'aise. Est-ce que vous comprenez comme dans le lobby? Saki na yo kaka saki ya mewana ebunga. Malamoko place obi mais qui a volé mon sac? Moto ayiba ki nebi ke akofina ngo na se atindi ke la bato mosusu. On est sûr que lelo bato wana bazo tika nzoto na yo. Otika. Même dans la vie, hein, mais quand on met tout dans ta question, oi, donc on tambola, on met tout dans kaka. Nani yango akotsa bundumba na vie na ngai. Nani yango, même si on comme limo bundumba e bandobi maka yango moko, babi no si va comprendre ngai.
fomela kamakaya. Abi meno. Nani yango akotisanga molimo ya komela likaya. Nebisi yo ki atoza komela batige soki batige cigarette atan soki 10 par jour. Le kolo bani komi poser question et bando diminuer yango moko. Tika le boko nzambe bando sala déjà na vie na yo place yo zali. Kambanga iswe Kambanga iswe. Oh Jésus. Pona ngai moko Zambe o na kokite. Pona kosalela yo ngai moko na kokite. Yako sunganga katina mokido yo. Yako batelanga katina mokido. Oh kamba iswa. Oh yeah kamba iswa. Oh sunga Yesu. Kamba. Oh Jésus. Sunganga batelanga iswe. Sunganga batelanga iswe. Pona kote ya batu ngai moko na kokite. Pona boyembela yo ngai moko na kokite. Pona kote ya libota ngai moko na kokite. Yako kambanga katina mokilo. Oh kamba iswa. Oh kamba iswa. Oh Jésus. Oh kamba iswa. Oh Jésus. Kamba iswa. Merci. Oh Jésus, yes. Nani yango akangi bomoi na ngai? Nani? Qui a bloqué ma vie? Hein? Qui? Nani? Ngai na mona mwana moko. Ba ennemi bazo bengana ye. Mwana wana, c'est-à-dire benemi peut-être mais bateau baza ko tumbula ye. Bazo tumbula ye. Mwana bano kimambango. Nzela munene zo continuer. To kimambango po akenda ndako na bango. Po bateau bazo provoquer ye. Balingi basala ye mabeba kozwa ye. Ya zo kimambango. Nzela zo kende akutani na papa na ye. Ake place ba parents baza atelemi wana. Nzela zo continuer mais le kola moni ba parents na ye atelemi wana. Abando tala bango seke boya seko. Boya. Seke bako sale ma beti. Parce que amoni sécurité na ye. Siko na tango ba bloka ki vi na yo zala ki wapi. Batona ba bloka ki ndenge nini. Qui a bloqué ma vie? Alors j'étais où? Et si kanini bazoela kinga. Et si kanini bazoela kinga. Vi na ngai. Est-ce que na droit mutu wana kokanga vina yo? Wakangi vina yo? Place na zoela ki yo. Mwana azoki mambango ye ayebike fona ke bomba mananda kuna biso. OK, nanzela amoni papa na ye atelemi. Oli a continuer atelemi. C'est que nazo sécurité nanga. Boya lisusu. Bato pe bazoya ko menacer ba ye ba telemi nanzela. Moi ba pousse nezate. Ata ba yaki na ba kraka po ba chai. Ata ba yaki na ba gifle po ba pesa ye. Lokola za peneya. Atanga ngo bakanga ki yo zalaki wapi? Sika ni nozalaki.
Est-ce que ça n'a pas comprendre comme la zolo? Nebi osambela ki nzambe ngapi nazwa par na ngalelo. Il faut bimana par na yo lelo. Mabota na yo ti bayako bloquer bota société bakuta ki yo wapi. Yo zaki mayele na classe. Ti siko komi chaque fois bourrique. Bakutela ki yo wapi. Ti yo komi muta banfortement. Bakuta ki yo wapi. Bazola ki yo esikani. Ba parents kutu bayebi ke jusque là ozaka ndenge babota yo. Mais nzokate bazola ki yo esikani. Ba parents ba kosutuka un jour. Boyebi ko funda Satan eza bien. Ko funda Satan eza bien, mais faut yeba ke mokolo mususu pe Satan ko funda bato. Yabi na força ki ete yemo ya ko lukanga. Yemoko. Yango nazwa boyi nazwa na botola nyonso ya bien na vie na ye na tika ika ke pavi ya pamba. Esika nini? Esika nini bazwa yo? Mikole leki na solo ki na mama moko. Mama wana ye tozo solo na ye. Azolela. Atubela. Po mobile na ye azako nyokola ye. Na pasi wanolia ki na église. Mais ya sepela ki acha temena mobile na ye lokola mobile abimi ake luka basi ye pe abimi ake luka mibale. Siko mobile na ye ayebisinga na tei bango bazongani kozonga na wana condition eza nini mobala yena ba makango abimaki na bango alaksi bango epana mwasi kebino nebike na kosamaki me yoza mwasi na ngate ta mwasi na ngaye yo mama ya bana na ngaye yeyo basi wana ya ndumba bamiyoki pasi eloko bengele biso yango wana abi yango na pona lakisa bino sheri na nga ya motema na sambeli pona papa oyo basi wana pe bake seke komi pa mama mobala lobike papa Patrice pona zongi la basi wana te yepe asala ndenga na sali ti le loto zuna no solution te bakangi yo wapi qui a bloqué ma vie bakene ko bloquer vie no pati ya wapi papa Mike mobali ya zui courage ya kolakisa siko yo pe mwasi lakisa ba oyo bimaki na bango ponzela olanda ki okanisi eza ya yo izanzela na yo te Satan za makasi te yebisa moni Satan za makasi te yebisa ya za makasi te za makasi te soki Satan azala ka makasi mbele biso ba Patrice ngoyi musoko mbeto sala ka son nzambe te parce que tant tozo saela nzambe tozo yembela nzambe bino ba mususu ba bebe na berceau ba yembela yo nzembo ya ba Patrice ngoyi musoko ti lelo koli toyeko kutana tokomi ba collègue tobeni koyembela nzambe mais oyebi ke Satan akotika biso kimia te mais la sala biso ba numéro mais depuis quand Satan cause la makasi a bloqué vie na yo 2 jours 3 jours 4 jours pour nani aza makasi te ngai mingi na yeka ko solo na bino ngali yango loba teke na kete ya menalinga na solo na batu maloba nzambe non solo na yo tokutanga verset ka mukepo na umela te po nebike samedi na uzonga mpo na kubetela nzambe muziki kozala songo kwa na kuyana orchestre ndio stoyana ba mutu azokanga vina yo kombo na inani nani yango oyo azo bloquer vie na yo nani yango apesi ye pouvoir ponga na yebi na Bible Yesu eza na bato apesa pouvoir apesi na ba sorcier te na bandoki ya famille na bino te alobaki na Petelo ke na pesi yo nguya na pesi yo fungola oyo kangi na se likolo esali nini
siko ba oyo bazo bloquer vie na yo nana moto apesi bango fongola banani bakomona bango banani mene bisi yo ke fongola motema na yo po lelo fo batika yo lelo fo batika bakende fo bakende famille na bino fo bakamo lelo ke eza yoto yoto eza bono eza ngai ko bisa bango eza ngai vie ne faut changer ba otangela biso muke na 1 Roi chapitre 8 verset 35 à 36 boyoka maloba oyo Salomon azoloba epa nzambe 1 Roi chapitre 8 verset 35 à 36 Quand le ciel sera fermé, tango lola ekokangama, et qu'il n'y aura point de pluie, penbula ekozala lisusu te à cause de leurs péchés contre toi, na tina na masumu na bango pona yo, s'il prie dans ces lieux, oyo ezwami kati na yo esika, s'il prie dans ces lieux et rende gloire à ton nom, et s'ils se détournent de leurs péchés, parce que tu les auras châtiés, exauce-le des cieux. Pardonne le péché de tes serviteurs et de ton peuple d'Israël, à qui tu enseigneras la bonne voie dans laquelle ils doivent marcher. Et fais venir la pluie sur la terre que tu as donné en héritage à ton peuple. Merci. Merci Tufani na comme Jésus Christ. Na kozongi la litangi na kimia muke parce que micro ezali ko déranger ndeko. Bible lobi na mukanda ya 1 Roi chapitre 8 verset 35 à 36 c'est lobi. Quand le ciel sera fermé et qu'il n'y aura point de pluie à cause de leurs péchés contre toi, ô Jésus. S'ils prient dans ces lieux et rendent gloire à ton nom, et s'ils se détournent de leurs péchés, parce que tu les as châtiés, parce que tu les auras châtiés, 36, exauce-les des cieux. Pardonne les péchés de tes serviteurs et de ton peuple d'Israël, à qui tu enseigneras la bonne voie dans laquelle ils doivent marcher, et fais venir la pluie sur la terre que tu as donnée en héritage à ton peuple. Boyibi, ce qu'on l'a dit, histoire onyoso, okomona lolenge Salomon azole lanzambe pour une punition. Punition oyo nzambe alinga kitsa likolo bana Israël. On a déjà que lolenge nzamba zo décidé ma bepo na mutu. Lolenge zo kende le bien te. Mais peut-être so bomona mutu bazolo bake azo kende prison. Abi makamuna ye bazo meme na boloko. Même famille, le lenge na bango, okomuna ke bakomi na mawa ya kusakana te. Surtout moto soka za na bana na ye, on azo tangisa na kelasi. Na kanisi bana mukolo wana soki professeur aye ka pesa bango intero. Ata baza bana mayele, bakozwa zéro. Parce que moral na bango iza subiente. Ba mona papa ye azo ke na boloko. Ba cheli bana biloko kolia, ba kolia bien te. Babongisela bango ta ba matela ba mbetu ya kitoko ya sika. Bakola la pongi bien te.
Pour nani parce que ça ne tumbu moko boitelemeli bango. Et ça na problème moko boitelemeli bango. Mawa moko ekoti na kati na ndako. Ndenge pe Salomo azalaki komona. Amona ki lolenge onzamba zui décision pour na peuple na ye kozala bien te. Et puis aye ko comprendre que etumbu eyaka pamba te. Mabe kote la kamutu pamba te. Ekota kana nzela lisumu. Loba lisumu. Lisumu eza porte moko munene na biso bino po ete Satana kota sala makambo ndenge alingi na vie ya mutu. Lelo lisumu ekomi toloba lisumu ekomi lokola mode de vie. Eza lolenge ya kovivre mutu amona ke soki na sali lisumu te na ko vivre bien te. Mais na biso bino ke eza bongo te. Moko na salaki mariage na ngai ezaki na cousin na biso moko atuninga frère Patrice donc siko mariage fête tokoya to tokoya te na biboya te pour ni fo boya abi est-ce que bière kozala nebi nini bière abi te kozala te abi oh siko fête kozala bien te abi kozala kitoko Nabi bière kozala te. Biso to melanga bière te place to zala kuna. Na tune omona nanu te fête moko ezanga bière meza kitoko bato bazo lala kutu te ko bina na ko bina omona nanu te. Nabi wapi? Nabi na église. Yeah. Est-ce que landinga bien? Botala ndenge boza isengo. So to chenze mwa ndenge bozo bina. Nandimi kiteke na bar moko kokota boye bato bango nyonso bazobina bazalaka te mais biso tokobina banda r oyo ti na tongo esengo na esengo pe esengo ya pamba te menza mazoko pere ba miracle bato bazobika bato bazopambolama bato bazobongo na bongo ezana bato mosusu bapemaka masumu balobaka masumu soko alali alamuki lisumu kaka akota la lisu côté les kamu ya bien zate ye lisu na lingata la ka côté ka bozoba ezali moto akolata bien ya kotala te ya kotala moto alati mabe agengela ka mwa lidusu moko eza soki wa bazotala kaka bato balinga ka masumu na masumu moto alati robe ya bien ya kotala te ya lingata la kaka moto alati ba demi ship mini ship alati omona miso ya bato komi kama masumu na masumu ya on même na l'église dans le baka il faut protocole là taka bien zama pas mon protocole quand même na moni ke bolati bien c'est-à-dire même l'église faut que la taka bien moi so lati bien te akosa la protocole te pasteur abimi azali banda azolanda ah c'est-à-dire même l'église bongo même na bayembi kandenge moko parce que miso na bino betsa bato lisumu te lisumu ezala libanda mais soki koti na kati église ekufi alobi mabe betela mokonzi maboko gloire à Dieu bosomona baeglise ebele ndenge kauki bosomona ngo te baeglise ebele kauki eza lisumu loba lisumu bolingi église ekauka papa Patrice ou bien papa Mike aye botele boli vide. Non. Église fait la toujours kakabo ya kotonda chaque fois tozo ya kotonda. Awe ko kaukate na ko Yesu Kristo. Kaukate. Yebisa moninga na ko kaukate ponga nazali loba ko kaukate. Salomon so mona ke via bato ekende bien te. Na sala nini? Habite fona ke no lelela nzambe. Akelela nzambe. Ndaba ndiko lelela nzambe. Nzamba yo kaka loba nzamba yo kaka ndima ke lelo pe akoyoka yo nzambe soka yoka katembe biso totika kosambela mais so bozomona tozo continuer kosambela to continuer koyemba parce que azana lito ya sala nini ayoka nzamba yo kaka nde Salomo akekolela nzambe oki maloba ni ndenga zolo kenkolo soki vraiment monique batubeli
bandimi mabe na bango limbisa bango sala bango bolamu sala bango bolamu ndako bokoti eza ndako moko esalaka bato bolamu donc ndenge okoti awa oza obligé ya kobima na bolamu ya nzambe bolamu ya nzambe tondi na kati na ndako oyo na bare te me na ndako oyo ntango okoti awa soko ya okotaki malade ozobima awa esi obiki na kombo na Yesu Kristo ndako bozomona ndako ezaka na lisolo yango bozomona ndako ya nzambe so otali kuna bagrade nyonso na ndako ya nzambe ezali bagénéraux bakotaka na ndako ya nzambe baministre bakotaka na ndako ya nzambe baprésident bakotaka na ndako ya nzambe kushi nini ekotaka na ndako ya nzambe te ndako ya nzambe eza ndako ezosala bato bolamu na poko alelo mpe bolamu wana ezozala mpo na yo problème eza nini kotika masumu nde ezobebisa vie ya moto ndeko moko apozenga question alobi papa Patrice nalingi natikala vraiment na kibonzambe alobi eza bien biso nyonso tosengaka eloko wana surtout nga na début ya mois neti na 1er août na le premier asambelaki nzambe mpenza nga chaque début ya mois nakopartage moke na bino chaque le premier ya chaque mois namonake date wana nalinga kolia te nafandaka mpenza na nzambe mpo nabatela susu intimité na nga na nzambe kabi nzambe sanza oyo nalingi natambola boyi na yo kotika nga gauche te kotika nga droite te motema na nga donc nga na dédiaka vraiment c'est-à-dire alliance na ngai ezala bien na nzambe ndenge nazotambola même si eke vie ya mutu délivrance ya mutu ebandaka na décision délivrance ebandaka te pasteur fa tshelo loboko non de Jésus non yango te kokoselaka pasteur te pasteur abondela mpo na ngai abondela mpo te namona koti moyen te continuaka non pasteur te délivrance ebandaka na décision na lingala eza nini mokano c'est-à-dire nazwi décision naza komela likaya yango mpe ezotungisanga mingi nakepa pasteur nalingi natika likaya pasteur mpe acomprendre ke mwana alingi atika bondumba mwana alingi atika moyibi nalingi natika kokoselaka bato makambo nalingi natika koswana pamba lokola yo moko yo komifunda liboso ya nzambe mpe akosunga yo bato ebele tozangwa pase balingi kobomba mingi makambo epa nzambe aye na église na mabe abimi mpe na mabe surtout na bayembi bosala attention po molimo wana na bayembi mpe eza mingi bosala attention biso ntango tozokola na ntango biso toyembela nzambe na bagénération na biso toza koyembela mingi mpona nzambe mena okota mpona nzambe na ere na biso vedete ezalaki ka moko star ka moko eza Yesu Kristo tokota boye star ka moko mais lelo na génération ya bino bastar bakomi ebele omona kati église oyeba te me star eza Yesu oyo eza bango moko bazoyemba oyo dozomona moto azoyemba okanisa azotala boye miso epa nzambe nzoka te azoyemba mbe makanisi neke na se ya bajipe ya bana basi alobi mabe katika ya boye nazoloba baza te omona mwana mwasi azoyemba nzoka te azoyemba mpo na Yesu te ma oyemba mpo bato bakwela ye apres koyemba balinga ye babanda olanda ye non sikoyo ya boye na ndako ya nzambe vi na yo ekozala bloke te ndenge nini milimo nyonso bazobengana na église me ekobanda olanda yo ntango tozoyembela nzambe biso toyebi ke tokotaka na église mpo toyembela nzambe me lelo eza na mingi bazoyemba mpo na bato omona nga te nde nayembaki omona nga te te
moto na pesa ta réponse que na mona ki yo te tango yo zako yema na zako mona ye Yesu siko bongo yo kasoni bongo yo kasoni est-ce que ça na moto mo aye pona Yesu na église azali ya kwatomla loboko asi soko zoya na église pona batu okoyoka soni un jour poko yambo na église mutango pe ayete de uzongi na soni uzongi na déception mais lokolo ye pona Yesu ato ye na 12h Yesu azawana oye na 15h Yesu azawana ere nyonso koya na ndako ya Nzambe Yesu azali na bisi yeke omoni nengo zui décision ke olingo tambula na Nzambe nzoto na yo tambula na Nzambe ngale na kabelo secret moko ya muke omoni nzoto na biso ezaka lokola bana mapasa mama oyo aboti mapasa bana ne mibale ya mapasa abano batela bana wana très bien bango mibale ko lesa bango bien na bana mapasa na Kasai ezakali mbuyi na kanko na Congo Central ezani Ntimba na Nzuzi na Equateur hein Maboso na Mangongo na Bandundu ezani Mbona Mpia. Merci. C'est-à-dire maman oyo aboti mapasa maman aboti mapasa to papa on aboti mapasa il faut battre la bana na ye bien soki azo sala injustice na ndenge aza kobokola bana na ye moko akoki kokufa kaka lipasa moko pambe tikali mais eloko ya kokamwa eza nini babano benge kaka mama mapasa papa mapasa soka te en réalité aza susu mama mapasa te pour lipasa moko esali nini akufa déjà. Plus grave encore, moko lipasa o etikali tellement tikali na souci ya ndeko na yo akufi. Ceux qui osala attention te fin de fin osala nini akufi. Wana komona muta tikali kaka maboko pamba. Mais na quartier bazo benge mama pasa. Oya kokutana na mutu mususu abi asa mama pasa. Bana ne baza wapi bakufa mais pourquoi botika ina kombo wana fallait bolongo la kombo wana nyonso wana pona nini lipasa na lipasa ezana bilei na yefo ali akapo wazo santé soko sombi pona mbia pona mpia somba pe pona mbo osombeli ye mwana na mwana po alia bien. Mais ce que vous savez que moko na bilei na ye ozo pesa ye bien te yeba ke moko abanokonda. Alors biso pe batu nzoto na biso na molimo na biso eza lokola bana mapasa. C'est-à-dire ce que ozo batela nzoto na molimo ozo kipe yango bien. Na biso yoke kozala mo Kristo ya kitoko. Puna nini nzoto na biso pe eza na bilei nango nzoto na biso bilei nango eza nini loso bisi fufu pe bongo na bongo molimo na biso eza pe na bilei nango on comprendre tika nzamba pambolo déjà merci molimo na biso eliaka loso te molimo na biso eza na bilei ka mibale maloba ya Nzambe na losa betela mokonzo poko makasi merci ka bilei wana nebite so boyoka te Bible lobi ke tozaka na bitumba mibale bitumba ya nzoto pe bitumba ya ti ozawana ezana bitumba mususu esengeli nzoto nde bunda place mususu okoma boye eza molimo nde ko bunda ya wana moko na moko ifo kolesaka ye bien
Mais sans ça l'injustice, mais ok, écoute, on a un problème un jour. Ce qu'on s'olia bien. Oko kene place moko boy na nzoto boy. Ozo li kitoko. Ok boy mutu ale azui kiti wana bamba yo lokolo lia kibi. Ah uske vi yango zui yango bambi. Ah aza makasi hein. Oui, ale aka bien. Yango abeti yo. Yango na botoli. Donc bitumba ya nzoto ezali wana molima fandi na ye kimia. Nzoto yo bunda. Mutu ayalinga peso di kofi yo zipo zongisi bon mutu akweye. Oui, parce que ozo lia bien na nzoto. Lorsque il y a un foufou, il y a un ainsi de suite. Mais dans la place où ce qu'on de boy, nous autres moyens bon des athées. Au commis boy, quand nous autres cas mingai bingai. Nous autres te place au côté na seku na nion comme au caso tambola. Nous autres te baliba taquer na nègre kindoki. Nous autres sentir que awa ça ne va pas. Et si le molimo, que molimo awa eza ngai te nzoto eza bitumba na yo bunda. Mais nzoka te yo molimo lesaka yete. Molimo pa lobi me nga moyete na lembi hein. Nga ba lesa ngate. Kuna ba lesa kine yo ole ngombe, ole kamundele, ole ya Jean, ole. Mais nga ça fait une semaine na zanzala. Yo moko nde place bo mono fani bo mutu. Bandoki. Oui. Mais bandoki bataki opona nini? Parce que ça qui bituma ya nzoto te mais ça qui bituma ya moli. Mais moli moneza nzaleli akate. De bozo mona bato belé bazo kanga bino lokola basoso. Bakangi bino. Pourquoi? Parce que Satan ayebi ke pana bino koya na nzoto te. Na nzoto soka ya ko mono za pomba, babenga pomba. Pomba uvimba. Na nzoto ko beta yi. Mais ya ko yelo na moli. Aye abotoli na bana na yo, abotoli mabota na yo, abotoli nyonso. Yo zana makasi ya kobunda na mulimu te parce que mulimu ne liaka te. Maintenant ce qui est grave, pourquoi mulimu ko liate? Ti yo ya ko koma bloqué, qui a bloqué ma vie? Pourquoi mulimu liate? Bile ikutu ya nzoto ndeza cher. Ha! Très cher. Okoke nawa. Kasi lose matite na ke ko tambula okete poisson de mer bile ya nzoto ezaka cher soko bimisi mbongo te okolia te metana ndeko somini okola na somba wa na bakisa wa yakana mpiodi yakana wana kapuna nzoto pona mulimu te mais oya mulimu eza nango moins cher eza ko to fele eza ofele pourquoi mulimu na kolala kanzala pona? Pourquoi li passe ya mibale ekola lanzala pona ni? Yo mukundo lingo zala bongo. Parce que pour sambela, pour molimo na yo azala bonne santé, ok na supermarché te. Ok na wenza somba zigidate, somba zigidate c'est ça? Ok na somba zigidate. Bino kote wenza ni nezala kote. Hein? Luza, ok ne luza te. Comment? C'est ça? Luza? Luza. Ok, merci. Ok, ne luza te. Mais si vous pour nini? Pour nini kaka nzoto pambezo ya santé. Mais quand on a commis ma faute, hein? Je te zo bimba, mais mulimu ka sezandenge nini? Mulimu zandenge nini? Hein? Donc, moyete, akwei. Oui, akwei parce que ça va na santé malamu ya nzoto kasi ya molimo. Tiens. Isa bongo. Oh muyibi. Muyibi pona ni parce que mulimu nanga écoute ndi kanga na makambo wana te. Na te aki ba jeune mungo pa na biso na église. Et c'est bongo boyebi ngai. Même makambo mbongo. Ngai Papa Mike. Ngai même ça mingi ba génération na bino. Na longo kutu na église. Ba génération. Po fo bote ya bande ko na bino nzama zo pambola bino ndenge nini. Na tiaki ba musicien moko. Mais c'est bon que ba musicien chrétien que kozala lokoso mbongo mingi te. Na musala to sala. Parce que Yesu azaki bongo te. Ngai Patrice ngoyi musoko mbongo ya mutu. Mbongo ya mutu pona nga na mona ngo lokola papier.
on a considéré que yanga eza oyo eza na poche nanga. Est-ce que vous comprenez? Okoya na jeep na yo etondi na mbongo ebele na kati ba million eza ya yo. Nga nazotalela kaka mwa $10 na nga eza na poche. Natalela ka yango ya yo na komona ngo lokolo eza papier pona subuka na ngai te. Pour place nazali so naza na posa na kene noki na koma aéroport noki na zonga na $10 na nga so na change ngo na kokoma na ye ko zonga pe. Mais so na taleli oya yo ba million eza kuna na kotika le koma te na kozala ta 20 ans na talaka ko kaka boye. Likam naza na ngo posa na kosalela ngo te. Yango Bible lobi contentez-vous de ce que vous avez. Contentez-vous de ce que vous avez. Des bosoma na bato belé vie à pressé. Alors pas Satan bloqué yo. Abi olingi nini? Olingi nini? Oh na lingi na comme un milliardaire tout ça yaka. Tango koti boye na ba condition ba pesa bango boye bibino moko. Molimo bondumbo komi lokola mbwa. Babu zobe komi kobima. Kolo surtout tout ça na ba disposition tozozo ya sika surtout pour na ba yembi. Ya sika fo ezwa. Po bato soso ba koti na nzelo ya biso to yebi pe bango te ba uta wapi to yebi te. Biso to bandaki boye te. Hein? Kolo fo na kuta même na ministre na biso ya culture a. Ba mesure moko fo ezwa. Zana ba carte zo salema. Moto sali bozoba to tindika malo botu na yeska zana carte. Po carte na biso ezana ba discipline nango. Comment batu bakoya kaka nzela ou to muneli pasi batu ba yeka kaka lamu kaka boya bano ya ko salir nzela ya biso kaka boye netke. Attention. Auti wapi? Mulimu wa bondumba soki ya famille na bino ya bonkoko na bino limu ya ko mema ngoti na batu nyoso. Biso nzelo to bandi boite. Makambo to mona to biso ezele ki boite. Yo bino ba yembi bo sala attention. Nzelo eza nzela lipamboli soki botamboli na nzambe bien boko pambolama. Nzambe atikaka mutu te. So te melatika biso ba Patrice depuis longtemps melatika biso. Melatika biso. Mutu atambola na nzela nzambe azala bloqué. Azala bloqué ndengeni. Niti yo pono ko lekisa tangu na bar te na stade te po tala ballon mais oyi ko lekisa tangu no na ndako yanza. Siko motango ako bloqué yo ako wuta est ako wuta ouest non bien au contraire yonde motoza na Yesu oko bloqué ye ni à droite ni à gauche oko bouger te zala kaka wana poko mona makambe ko salema na kombo ya Yesu Kristo. Nebi mokolo mosusu eza na mwana mobali moko ya magicien ayaki komeka na kati église ngana zo bateke magicien moko azawana batindi yeke kene wa mvute Patrice kaka tango aza na kati église kabwe na miso bato na baniko sambela nzambe tana sambeli par na te ya peto comme era prière na sambeli esili na yebisi bango nebisi bato ke nzamba zo talisa ngai eza na mutu moko eza na biloko mabe bapeso na ndako nganga place ozali telema oya 4 minutes soki leki eza na eloko ezosalemelo tout de suite là pam na moni mutu atelemi abandi koya alati pembe tala mutu akolata pembe libanda me na kati aza mwindu me toza na moko soka akomisi mwana na ye pembe libanda na kati pe oza pembe. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Yango nebisi yo ke zala pembe libanda zala pe pembe na kati abandi koya tango aye ayeti liboso na ngai bandeko zala na Yesu eza bien na vie non tuna ye eloko nini nganga kisi apesaki yo sur place nyoka ngano kasi nyoka kaka neti ya bamwa singa bakosaka bango mwa nzete moko be nyoka te nabi ozana ye alibimisa yo deka okotsa loboko na poche komo vimba
abimisi penza nyoka alinga changa na elongi église mobimba telemi nabi bofanda nabi ali yo nyoka le kita na se na commandé nyoka kita na se se place loboko ya mwana mobali ko molembati nyoka kiti na se nyoka linga kima po panza bato nabi yo nyoka zonga awa nyoka baluki ya bano zonga ale linga ma place osali nyoka bani ko linga na pesi bien aimé yo za na pouvoir ya nzambe place yo za moto ako bloquer vie na yo azalité asate soki ba bloquer yo moko ndo mimemi mais nebiso yo ke ndeko koti na ndako yo oza na pouvoir nzamba so koti so pouvoir azocha katikati na yo nguya moko obanganga kisi baza na ngote bref tozawa soko za ndoki telema meka koloka azate akubanga ce place ndeko na koyaki pour te dire que soki lelo ya solo monde itelembe ko bloquer yo moko ndo funguli porte yo moko funguli porte soko funguli porte te mais akukota ndenge nini nga eza na verset moko papa Mike verset moko eza na nga pasi mingi natangaka eza na verset moko ezoloba boyese je crois na Apocalypse yoka ndenge ezoloba mais voici je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, je ferai quoi? J'entrerai. C'est comme Moutazolo Bobon Isa Nani Yesu Zoloba Nzamba Zoloba. C'est comme les salanga passé dit ah Seigneur, yo pourquoi t'es vraiment nandakulanga, il faut qu'on mette à la porte vraiment. Non, pour te dire que Yesu azotali sabiso leçon. Okuyebisa pe ataba ndoki wa ndoki nango kufungula porte na vina yo sanke yo moko fungula okuta kelanga ipo akokota nenga lingi abimi mais azobeta porte bongo yo ndoki yo satana nana peso pouvoir wana nani non nous avons le pouvoir tolobanga nini celui qui est à moi le bas bien celui qui est à moi. Le lobby est moins fort ou bien plus fort? Il est plus fort que celui qui est dans ce monde. Hein? Même ça, bande comme ça, boy. Et c'est bon, comme on y a. Au cours ça la complot. Ça la complot. Aujourd'hui, mai. Au lieu de faire un mai na melne ko lié pas na yo. Au chelinga iba ba whisky que Patrice Langwa. Ngana yebso boy likamute na langwa me kwite silate soki kako langwi singai me kwite sili na kozongela ka Yesu yo okomemanga wapi tala lelo zwa décision lelo zongela Yesu lelo zongela Yesu ngai ba bloquenga nini on tala omoni biloko bomelaka oyo oto melaka ba bière ba cigarette manini eza loko moko pamba soki pe le lezaka possible ke biso pe tokozwa oh mais na ko la soki toko salango mais soto sala te poeza na tina te est-ce que vous comprendre na ko sala te pona ibike eza na tina te. Mais masanga wana tout le monde a dit bufungula kati. C'est comme bufungula pe to bufungula, bufunguli cha. Après ozi e bimba fulufulu che na kopo. Après kopo o che na munoko ba fulufulu tikale ngo etikala bongo na munoko ba bongo tikala ka. Tu bi ne bosala to ko sala ngo. Mais pour Bible zolo ba ke ezana tina ta moke tiens. Biso to zana Yesu na règlement o ya biso to ko simba biloko wana te ata moke. Alléluia. Bande ko libanda alléluia. Nazoya na yoki maluba na bino nazoya. C'est-à-dire biloko no se bosala meza na tinate. Bolimbisa makambo nazote ya bino pour nebi ba cible ya Satan. Satan azana ba méthode moko akomosala pour azwa bato ezebeli. Satan ele akomi ko utiliser ka biloko surtout ba jeune fille bana basi bondumba ikomi na internet na soni
soni penza obando teya ezo teya kuna batu so bafo bafongoli téléphone bazo tala ye yango ngai pananga na linga te batu bakota na ba téléphone ya pono kotanga bible na téléphone na linga te il faut ka bible android te na linga te passer ngai pananga na linga te po satan koti na makamoko buzoba yo bokazi moto tanga verset nzoka te ba kotonga tato azali boso wanga lolo ba mabe na bimena ngali banda po na mundu na kati na zolo ba mabe. Alléluia. Ngai pa yanga na komoboya soko koti na ndaku ya nzambe yaka na bible so bible pona nini po bible est un livre sacré mais téléphone est sacré te tablette est sacré te okomona ke okozo mutu aote ya bino tellement za mutu a désordre. Alléluia, alléluia. Omona kuna bato android bafongoli tala yeyo kuna bamoni yo lati bilamba koto bazo mono bolumbu. Est-ce que nzamba ko so vraiment lokumu? Ah so lokumu te. Ya wana ndenge boye na kati église. Esengeli boye bake ndenge boye na kati église boye ko bonga. Boko beba lisusu te. Oya ako bloquer ba vie na bino azate. Ako bota mate, ako tika la pe ko bota ma te. Soki na lobi oyo ako bloquer vie na yo okoloba azate abota mate akotika la pe ko bota ma oyo ako bloquer libala na yo awa libanda oyo ako bloquer voyage na yo azate abota mate akotika la pe ko bota oyo ako bloquer libala na yo abota mate akotika la peko oyo ako bloquer bana na yo azate abota mate akotika la peko oyo akoki ko bloquer ba étude na yo hey aha oyo akoki ko bloquer guérison na yo abota mate akotika la oya koki ko baby sa projet d'avenir na yo azate abota mate et mon cause bon makasi gloire à Dieu alléluia alléluia gloire à Dieu gloire à Dieu gloire à Dieu gloire au Seigneur gloire au Seigneur biso tondimela nzambe moko azana nguya koleka banganga kisi nyonso oyabi neti ngandenge na komi awa lelo tina komi awa nebike na quartier wa ezala misala mususu ya mabe bebi na ngonga au nom de Jésus parce que na yenga moko te na yena oya bebi saka misala mabe nyonso na bansoto ya batu bikisama na kombo na Yesu Kristo yo oyo sa maladi bika na kombo na Yesu Kristo. Bible zomsa biso ke Yesu aya alonga masumu. Masumu ekoki suko nyokola biso te. Neti lelo soko zongi na libabe na masumu seke yo moko lingi yango. Ndako oyo masumu isukaka. Ndako oyo soko yena ba problème ezolo ba déjà ki en tout cas ndeto koti awa nguya na biso esi. Nguya esi. Biso to yebi o biso to saela. To yebi o biso to ndimeli katikati na bomo ina biso. Batu mosu ba yebi yote me biso to yebi ye. O Yesu alobaki que vous adorez ce que vous ne connaissez pas, mais nous adorons ce que nous connaissons. Alors biso to yebi o biso to zokumisa. Afanda kana kalembelembe te. Afanda kana mumbele te. O biso to kumisa afanda kana bandal te. To yebi. Bobi valeur nzambe biso ne batoko pesa. Mwana nzambe soka mi yebi ngana za nani. Non. Yango makambo bele. Soki nga pezanga papa na bino, Patrice Ngoyi Musoko. Na ngolu na nzambe. Na sala tuna na miyeba onga na zali.
Yo parfois zo miye bato zanan. Mais so miye bike moi si ya premier ministre ya mboka na biso na 2030 za yo. Au fond la porte te va bloquer yo jamais. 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 Soko yeba ke ndenge na sa awa na 2028 na libala nanga mariage nanga muta ko yembe zali papa Mike Flor obanda ko mebate la place ozali. Bombi yeba kate. Obi kozanga ko yeba ezali wa ya ndambu. Oza pena mukufi. Mais soko miyebi kete naza na droit ya kokota na place oyo na droit ya kosimba likambo oyo Satan pa ko respecter yo. Satan za makasi te na ba démoni baza makasi ngana benga ke pauvre Satan. Si tout ça nous semble pour nous mutazo bela na bi toi pauvre Satan libère ce corps au nom de Jésus. Dans le vagabond. Comme ça c'est un pauvre, le bas pauvre. Le bas pauvre Satan, pauvre. Pauvre Satan. C'est un pauvre. Bino ne besoin de ses valeurs. Mais où ya za riche za tata na biso. Bana ya nzambe baza ba riche. Bana nzambe baza ba zui. Place aux aliko, yeba ke parking na yo pona mutu ka nzambe si ya bomba yango de Jésus. C'est que kayo mo. Oui. Ozane siko nzamba bombi pona yo. Soki ezana bandako oyo elongolaka susi eza ndako ya nzambe. Soki ezana bandako oyo epesaka kimia eza ndako ya nzambe. Alors bandako yo zokota wana nde place okeluka blocage ya vie na yo. Lelo tanto kosambela wa na bondelo na nkombo na Yesu Kristo. Kozongela susu banzela wana ya mabete. Kozongela susu banzela ote yo ke koma bloquer na vie na yo. Tabwebi blocage eza mabe hein? Qui a bloqué ma vie? Qui a bloqué ma vie? Ngai o ezaka ba détail na pesi bino développement liteya. Mais ngai ti nazwa ki thème oyo. Nga naza komona déjà ndenge nini ba démon wana bazolenga ba o ba bloka ki vie na yo. Ozana téléphone kabo eto, ozana lunette kabo yotali. Obano tuna oh. Lunette za susute. Place ko fando yaki na yango. Mais otali ke lunette za susute bano tuna mais qui a volé mes lunettes? Nana yibi lunette na ngai. Nepsi oke mutu azui place azaza na kimia te. Abontela me na bima to. So ba bandi contrôle paf akoluka paf abwaki yango na se po ba kosela mutu na sima. Ba onos ba bloka ki vina yo. Ba bando lenga na tikoyo. O ba bloka ki soki na côté ya libala. Soki à côté ya santé ba bando lenga na komo Yesu Christ. Lelo yo ozozala libéré au nom de Jésus. Vous allez libérer. Yoka yemonde ya beta tolo que ayaki pour nous libérer les captifs. Pour dire que koya ya Yesu mukangami moko akoki kozala lesusu te. À cause de la société, na pouvoir ni akozasu mukangami. Pasteur ngaku ne pa na ngai. Akanso ya kami. Ezana bana mususu kuna nzamba bikisaka bango kana musika kaka. Papa, nazoya, usabela pona ngana ebise mandeko na ye, botika ye. Oto na mwana wazo filmer bako yebisa bino. Ali botika ye. Te akokoya te botika ye. Abandoya. Soda moko mayako meme luko le vimbi soda. Bazo meme na baninga na ye. Ali botika ye kitisa ye. Pasteur, moyen te ngabi kitisa ye. Ako menga mutu na lobi. Popo meme ki pa na ngai. Ngana komi lokola monganga te. Kitisa. A kitisi. Lokole komi po akim kaka boy. Abi yaka. Kaka. Yaka na kombo na Yesu. Oyaki epa na ngai yaka. Ouais. Soko yo komona ye. Nabisi mutu moko batela alliance na yo bien na Nzambe batela makamunusu zakate ndo Jésus te tango na pe yaka mais makamusu kaka boyo okutani na musala Nzambe tango azoyemba Nzambe abikisi yo ici bikina
Et ça, tous sont libérés, délivrés. Kaka tant besoin l'andalité ya okande ngo moningai. Ça me sert seulement comme na vie na yo. Tant que pour mon appelle comme moi les a société problème on les a. Tu es libéré. Tu es libéré au nom de Jésus de Nazareth. Vous êtes libéré. Ba o ba bloquer qui vie na yo baza banganga kisi. Mais si ko kutane na nganga nzambe, o ya zona pouvoir le kolo nganga kisi c'est ça. C'est ça. Tout. Comment sera bango pouvoir te? Pouvoir ya solo eza epa na Yesu. Siko pouvoir na pesi yango c'est pas na biso. Yoka makamazolo ba. Ye azaki vainqueur, mais comme si biso ba plus que vainqueur. Mais ata ba pesera pouvoir yango mais non Yesu. Yango ne sengwa Yesu azana posa amona vie na yo ko fuluka. Po ba ennemi na yo ba yeba et que celui qui est à moi est plus fort que celui qui est dans ses mains. Oh, nyonso azako lota mabe, bandoto wana nyonso est chargé. Akomo mona malamu au nom de Jésus. Oh, nyonso azaki ko lela na vie na ye et c'est ngokote na vie na ye na komo na moko Jésus Christ. Patrice aye ko tala batute, mais Patrice aye na ba conteneur ya Yesu Christ. Pona ko sope pana bana na ye, yamba libala na yo, yamba guérison na yo, yamba voyage na yo. Yamba le biko na yo, yamba nyonso ezaki na maboko ya banguna, yamba nyonso kuna libanda, yamba oyo ezangaki, oza komona kokoka kosomba ndako te, okoka kosepela te, okosepela na kombo na mokonzi Yesu Kristo. Libala na elingi okokufa, obimaki lokola moto azanga ntina, me lelo mobali na yo akoloba koza na ntina, mwasi na akoloba eza na ntina, famille no bakoloba eza na ntina, baninga no bakoloba eza na ntina, bakamarade balobe koza na ntina te, bakoyeba ke lelo nzambe akomi so eza moto ya ntina. Pambulama na kombo na Yesu Kristo. Alléluia, alléluia. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Nalingi tosambela telema esekozali. Alléluia. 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 Oh Jésus. Kambanga, Yesue. Kambanga, Yesue. Onanga imo, Zambe ona kokite. Onako salela yo, ngai moko na kokite. Yako kambanga, katina mokilo yo, ikamba Yesue. Kamba Yesue. Oh, Kamba Yesue. Oh, Kamba Yesue. Mona ngai moko, Zambe ona kokite. Mona ko salela yo, ngai moko na kokite. Yako kambanga, katina mokilo yo, ye kamba Yesue. Kamba Yesue. David a dit, j'étais jeune, j'ai vieilli. David a dit, j'étais jeune, j'ai vieilli. Je n'ai pas vu injuste abandonné, ni son fils, mendiant son père. Quelle puissance dans ce nom de Jésus. Quelle puissance, quelle puissance, quelle puissance. Tu es bon, yeah, yeah, yeah. Reste bon, yeah, yeah. Tu es bon, oh, Prince.
Pourquoi ces gens ont la haine dans leur cœur? Pourquoi ces gens ont la haine contre moi? Je m'ai choisi dès le ventre de ma mère. Il m'a élu dès le ventre de maman. Quelle puissance dans ce nom de Jésus. Wow. Quelle puissance, quelle puissance, quelle puissance. Reste paix, sois loué. Tu es bon, mon Seigneur. Reste paix, sois loué. Tu es bon, mon Seigneur. Comprends ma boko likolo. Kanga miso sikozali. Yepsa nsambe kenkolo. Nazona posa ya kokangolama epai na yo. Nazona posa ya kogarde intimité na ngai na yo. Nazona posa basinga we katana. Tout le monde le nom de Jésus. Alléluia, Père de gloire. Oh, le ciel, c'est ma femme. Ça, c'est oh, voilà, c'est ma femme. Yes, Jésus. Whoa. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Yes. Yes. Osotala na ngambo nini ovi na yo eza bloqué. Mutu na mutu toza oyebi. Mosusu oza tilelo na âge oza nango 40 ans bientôt. Olala ka esika moko na baleki na yo. Ozo wela dra na bango. Na âge oza nango okoka kozwa ta ndako te. Okomi déjà na 35 ans. Ozo wela biloko kolia na baleki. Omona ke vie wana eza normal te. Ota la vie na yo eza bloqué côté nini na âge no ndenge ozoposana owumeli pe na vie ya bondumba oyazu mais finalement okeneti wapo oyo okoma na libabe ya bato mosusu na vie na yo ozana baleki papa akufa mama akufa biso na Afrique tozaka na mobeko moko soki ba papa nyos basili yaya oya liboso akomaka yaya akomaka pe papa. Mais jusque là ba parents nyonso bakufa okoka même pas kozwa charge ata ya mwana moko na école primaire. Mais oza bloqué côté nini awa siko zozwa décision soki na lobby yo pe lobby bongo après to koti pour na kozwa décision ya koboya vie wana même si bino awa que tant vous zoloba nana bloqué nga na bato ba bloqué yo ba ebike monter si ami yebi déjà. Donc alingi alongwa na kati na basinga oyo lelo ozolongwa na basinga wana ozolongwa lelo na basinga wana na kombre Yesu Kristo. Amen. Nkolo Yesu
landanga bien so betela maboko nkolo Yesu nkolo Yesu naza mwana na yo okufelaki ngai nzambe atindaki yo mpo ya kokufela ngai mpo longola ngai na bowumbu mpo longola ngai na bowumbu kasi nkolo nazomona lokola esimbi te lelo oyo nalingi nabika nalingi nasala débloqué lelo bino bademon nani asali vi na nga boye bino bandoki nani abloke vi na ngai na libala na kelasi na musala na mbongo na sante na kobonga nani atindi bino lelo na boyi lelo na boyi lelo ozotika vi na ngai lelo nazokata basingo lelo nazolongola chômage lelo nazolongola blocage lelo otutu ezokende lelo libambe nyonso ezolongwa lelo alobani kobenga na notre Jésus bana kobenga Venga la complexes. Wow. Meta maloko sobondela. Se pega no nome de Jesus. Tá vindo. Tá pega. Jésus. Yoka avant-dernier sujet nangai. Oh Jésus. Nzete nyonso balona na kati na libota na bino. Ke nzete wana bino nyonso bozala ka bongo. Banda mwana liboso. Ba divorcer. Ti mwana ya suka. Soki babandi ko mela masanga wa banda mwana liboso ti mwana suka. Bameli babandi ko bunda. Batu batala me famille ba loka bangoto nini oyo. Oui, mais bazaka bloqué. Nzete nyonso oyo bacha maladi yango na papa bela, mama bela, bino nyonso bozolanda maladi wana. Mwana eboso akufa kaka, mutu nyonso ka boti, mwana fo akufa. Bisika ba bloka bino ya famille comme lokola lien. Nzete wana lelo Bible lobi ke nzete nyonso ezobota mbuma malamu te na kopikola yango. Lelo zo kata banzete wana zo pikola yango oyo coutume che oyo bandoki bache ale bandako tozo buka tozo pikola yoso pikola yoso la kombo la Yesu
Tozo pikola. Tomboka na bona yo. Tomboka pona vina yo. Oye balona na famille. Yesu akota likambo na yo, kola kota likambo na yo, okota la vie na yo. Nyoka. Hallelujah. Pona kosilisa ozozwa décision ya kutambula na Nzambe na mwa oya août. Okomona makambo minene ya Nzambe na vile. Kotambola na mokolo na kotambola na mwana muke eza différent. Mwana muke akolakisa ngai ke papa sombelanga bombo na boutique wana. Mwana muke na mokolo ayebisinga ke na boutique wana toki olakisa ngai na mokolo na kokende mbala moko papa mena mwana muke na kekeke na telemina na nzela ye. Okay. Yo moko ndo puna olingo tambula na Nzambe na sanza oyo lokola mokolo to lokola mwana muke e pa Nzambe retard ezalaka te biso moko nde tochaka retard na ndenge tozotambula na ye. C'est ça. So tambuli na mokolo okokende mbala moko bokomi esika mena mwana muke ake atelemina okozela ye po bapa na ye muke yo moko zwa décision tambula na Nzambe ndenge nini. Décision ozozwa eza nini eza oboya likambo yo esalake otelemaka na sima ezofrenese yo moyo kene na Nzambe bien eza te oyebi makambo osalaka oso totie mikro moko na moko aloba makambo azosala ekopermete te ke Nzambe asepelisa yo. Nzambe azosala lo bolamu pourquoi yo liko garder confiance na ye te. Ndenge oza kisi oyo bombi po après oza kokana ke okenomela kisi po bimisa zemi siko Nzambe kosepela no pona nini mwana olingo boma wana asali yo nini yo mutu olukaki ye mpe Nzambe apesi olingo sunga Nzambe mpona koboma mutu ye mutu atindi yo bongo yo so babomaka yo po yo po ozaki bongo soki une semaine ozalaki pourquoi babomaki yo te awa ozolaka Nzambe ke nkolo na otambula na yo lokola mwana penza oya yo pe okomona réponse Nzambe akopesa yo tombola maboko likolo laka Nzambe mpona mwa oyo tobondela au nom de Jésus. Hallelujah. Tika makambo nosi ya mabe. Yes. Sois loué, tu es bon, mon Seigneur. Reste haut, sois loué, tu es bon, mon Seigneur. Reste haut, sois loué, tu es bon. Sois loué, tu
Nasepeli na losambo sali. Avana sambela pona yo. Pona décision zui. Alimpe na zongisa na maboko ya Nzambe. Esi yo moni nde motambola kina désordre. Nzamba condamné yo te. Mais alinya débloquer yo po sepela. Tito zoko ma fin de l'année osala histoire ya sika. Sika yo zali. Oyandimi akota na vie ya sika. Makam mabeni oselongwa. Tomla loboke siko zali. Na boyi masanga. Na boyi bundumba. Na boyi koswana. Na boyi moyibi. Na boyi makambo ize bele ba porte belo biso to fungoli na fungola biso moko. Merci. Merci. Alléluia. Merci. Kitsa loboko. Olingo yamba Yesu siko azala mokonzi na fina yo. Okopusa na place oza. Liboso yaka liboso. Pour vivre ça comme mener qui salité mingi. C'est pour une décision qui n'est pas yamba Yesu. Okopesa papier moko. Merci papa. En 4 heures boleki wana pour pesa papier. Noki s'il vous plaît. Noki. Okomina kombo na nakati. Gloire à Dieu. Kozonga sosi mate. Taonos na bonotuna musala Nzambe soki uyaka. Usalese. Usakuna libanda pe bazali. Libanda. Okoti oye kozwa. Izana batu bazo pesa bango. Yaka kozwa. Yaka kozwa fiche d'engagement. Gloire à Dieu. Yaka kozwa fiche d'engagement au Kombo. Olingo tambu sabomo ina yo na nzele ya Nzambe. Yes. Uzakuna libando kwa iko kota na kati. Bandeko baza na porte soki oza libanda kota na kati yaka kozwa mokanda okomi pe bakolandela yo ndenge papa aza koloba ezala oza libanda kuna kota zwa yango na kati epi ozongi nango na bisika na yo. Merci. Ok. Tobetel Mokonza Bisema Boko, merci beaucoup. Gloire à Dieu. Si on a une zone qui s'est beaucoup dans Zambé, yo ozui décision que vina yo. Yeso s'occuper nango na mois oya août. Ba mois biloko mike ko isaka yo aneza la lisusuté. Tomla loboko na mobali pe kanga misu na bondela pona yo. Zambe na bomoy. Tozana posa ko batela mepa na yo Yahweh. Yo kela libota na yo mawa. Tozana bisika mususte ko ko bomba no bele pa na yo. To comprendre que na mokilo tozana bitumba mibale ya nzoto pe ya mulimu. Ndenge tozana susi ya nzoto Elia. Tolingi pe mulimu na biso Elia. Nzoto ko iko lala nzala po pona kuzwa biloko ya nzoto esengeli mbongo izala. Bala mususu mbongo ekozala te. Mais oya mulimu to comprendre que za ufele. Mokolo moko te mulimu na ngai kozana posa ya prière.
elala na nzala ya kotanga Bible. Merci nkolo. Vi na biso eken liboso ba onyonso bazali kobundisa vi na biso bakutana na yo oza kobatela biso. Iloba ne kokisama na kombo na mokonzi Jésus Christo. Amen. Amen. Merci. Tobetele mokonzi biso maboko. Gloire à Dieu. Tokomi ngongo na biso ya kopambolama. Ngongo kopambola mezaka ngongo ya offrande. Vous comprenez? Ça dans le but tokomi ngongo na biso ya kopambola mabobeti maboko makasi parce que c'est kozo pambola. Ngongo ya bénédiction. Merci. OK. Le qu'on a tout kabela nzambe za na deux étapes. Deuxième étape na kotika ngoi pa musala nzambe papa Mike, Flore. Pour déjà lobby na sepela ki eloko mo wasala ki lobby ba yibisinga. Okola ye moko azawana